C'est le président ya Rotiande ko kita o mata. C'est que élection kana vuba boy. Président za la poche. Ba yo nommé ya nommé. Quand ba nommé Félix Tshisekedi. Ba kombo ya ba Chibola. Ba Chimanga. Ya ba Kabuya. Ya ba Kabundi. Na msuso bazo cha kotona ni we ba chena seni ya wali. Na ba Kadima. Na ba Chitoto. Na ba Bachi. Non, ces gens-là ne raisonnent pas. Tant que tu as bisabino que ndeko na bango yo aye kolona chômage na mboka oyo. Moi soki mutu peuple alingi ete makambu nyonso ya kobanda kosala e banda kosimba kaka te. Bazoye ba échec na bango. Ba ebete soki balongoli mutu na biso déjà bato e bazui relève oyo. Donc ndeko na biso wana tantine wana kozala déjà dégagé. Nous disons que bateau baliaka mboa bakabuya nano baloba ke Kabila sotia ke tobenge nani mais le loyo aza Milou aza Momi aza Bilou aza Bobi aza Doc choc ya ba église wana Kabila lobi te église na population ba tanga musukusu yo yaka na Kabila yo pouvoir siko Chilombo aye komona ke te pouvoir oyo Kabila mutu akabela kinga abosani ba basango yango eli koloba kete effectivement que Félix na batu na ye baza na pouvoir penza te na mboka oyo avant tout okokoma na bitapi oyo mutu akomisi biso na bitapi oyo ezali nani Joseph mutu akomisi biso na bitapi oyo ezali nani Joseph ya mutu akomisi biso na bitapi oyo makambo etama na mboka eza pena kitoko ti bolobi ba église bokende kuna bobongisa mpona développement pays kaka bino boza na pouvoir bato bolia ba mayonnaise bato bolia ba soso bato bolia ba ngombe po biso atolia ba ngombe te ngombe koma polia ngo faux projet osali pena projet lokolo osomba vandela terre obandi kobomba mbongo obandi kobomba ale après que osombi ngombe olie donc kaka bato wana topesi bino 5 ans eloko te 3 ans yango kolela na kolela bozoninga bodouble lisusu yaya tokaka mpe soni toza bato te nayebisi yo po bino boza oui bapesa yo clé ya mtu mpona nini oboyaka te bapesa yo mbongo mpona nini oboyaka te omoni kombo na yo eza mbongo omoni mbongo ndenge ekomi komema yo na liwaya D'abord, bino boza 4e pouvoir, il faut aider la population, aider la opinion. Vous êtes ignorant d'abord, parce que vous êtes le 4e pouvoir. Mais tout le monde, il faut tout rappeler, mais c'est Félix Tshisekedi parce que les hommes mamboka na bulu yeke. So les gens qui mutu kanga ngana sengana kitananga ta lelo. Vous comprenez? Pour faire ça, vous me la caro. Nyoka ça dit nyoka de risquer mikolozo ya tokoma ba Congo te aosopa biso do so ya mutuka ngana senga lona kita nanga Chilombo ki disanga pardon na kita mais bis eza yanga na kolongola ye na chauffeur mususu parce que Congo eza yanga état de siège oye atiaki ezaki objectif nango abenga Kagame a signé ba accord na ye objectif na ye ezalaki bongo onyo lozo mona eza ba couverture ndeko na ngai il faut que la population la population a évalué bango l'état de siège mbongo ebimi autant minduki ebimi autant massage ebimi autant quel est le résultat bo pia biso nanu résultat de mikolo yo ya mwana classe na biso ya 19 ans ba bomi pas faire DC résultat de la poste toyoka ba FDLR comme ngambo nini parce qu'il faut pas traverser Rwanda baba congolais te il faut pas traverser Rwanda au Rwanda kuna che barrière a che mur moi ba côté pa na ye il faut tourner na Congo ba comme côté ba yoki ba beti massage ba zongi boy ba beti côté ba zongi boy résultat exact est-ce que bana on ko beta massage so ba zongi ba FDLR ba se rendre autant
tozo ko ba ADF nalu ba ye autant to boteli ba ADF nalu mais ba FDLR baza wapi force armée soki ya Rwanda wana eza wapi bazo kimela ngambu nini kuna lisolo zate na ba commandant ya FARDC o boza kuna mitu ezo sala bien te bien bokendaki pona ba FDLR bokendaki pona ba ADF nalu mai azali guerre ou azali mutu abatela mabele na ye mai na problème nanu te mais ba étranger nanu ba Ougandais o botobengi ba ADF nalu na ba Rwandais o tobengi ba FDLR nde bango ba sema terreur la République démocratique du Congo. Mais toujours vous parlez seulement des ADF nalu Codeco car congolais ba mai ba congolais o za komi pesa où se trouve maintenant la force rwandaise o tobengi ba FDLR toujours yo ko teke FDLR mo ye pana à se rendre be ba bomi ezate. Alors ezali guerre ou état de siège piégé ya monsieur Félix Tshisekedi azo bambongo lobe la nina futi de formation muke ke ba commandant wana ba teka ka lelo wa kuna ba komo to banda ko étage na Goma lelo c'est 2 mois mutaba na tonga déjà munda ko étage 2 mois c'est gazo combien par mois c'est gazo kundola combien lelo boyoki na mnembe kuna ba policier ba kimi ba région de rebelle ba région de fobo to ba congolais wana ba kimi zamba ba kimi pole ba moni nini état de siège mais c'est Félix Tshisekedi Tshilombo ils allaient magouille ezali koko sa vigilance à population lobi a dit l'élection que j'avais une guerre au Congo on n'a pas une guerre biso za la guerre ce guerre ezali batangizo kombo mboko pesa sala biso guerre mai la rebelle te mai eza ba défense nationale ba défense mabele ba Codeco na ba défenseur ya mabele Rwanda kota te. Je vous demande vous les journalistes combien de FDLR va se rendre na FARDC. Combien de FDLR qui va FARDC annoncé à Bomi. Et va FDLR en gros bazo qui me la wapi baza wapi. C'est ça mon problème. C'est-à-dire ils ont protégé ba groupe étranger le quoi ba FDLR. Yazo tala ka ba ADF nalu. Or ba ADF nalu bazo bo makaka. Lelo baza wapi. Résultat ezanine. Félix Tshisekedi na eloko sali résultat exacté. Tous la FDLR a traversé à Rwanda. Tous la ADF nalu monsieur Museveni na coopération avec na Tshisekedi a bendi batunaye bakena Rwanda bayokana kwa na Uganda. So to yoki bongo le deux wana bazongi bato batikali ya mikemeke ba mai bakoya ko mipesa na bango na force na biso ba yebeke mabele na bango tikali libre. Baza wana pour défendre mabele na bango. Bango nde bazobo mingi ba congolais ba Codeco ba mai mais ba faire FDLR yo mo za journaliste ba bomile ya combien au FARDC ça le que to bomi autant de FDLR que ba FDLR autant va traverser Rwanda. OK rebelle mon côté il y a FDLR yo c'est mascarade de konangai eza biloko ya lokuta mais c'est Félix Tshisekedi mais c'est Félix Tshisekedi Tshilombo soko te mutu makasi Congo yo za mutaliboso te Belgique akima Mobutu akima Laurent Désiré Kabila oyebi solo Joseph Kabila mobile na yo oyebi solo bongo nde yo talaka mobile ndenge akenda bongo yo mwasi okima ndeni na Maputo lataka okima ndeni donc biso tozana no nga pema na ki congolais na lati lelo je n'ai pas besoin d'abord des élections je ne parle pas des élections pour la moni ba élection azaira sur le belo ya batika na présidence muta pesa candidature te as la président candidat malgré na ma voter loi on te mais na ma poste nyo so tikali ezala mupaya akozana candidature c'est-à-dire ngana na Ruberwa te ya wele par exemple Masina yabi ma ngana Ruberwa na zo wele na oseya papa te o sale matin élection ndenge ni wana ngana Rwanda te bele to wele mabele na biso élection wana nini mieux vaut na koluka na boma na Masina bengi na Masina to boma ya za mupaya bon voter ngai to za la posta les vraies élections c'est après que Bengana Félix Tshisekedi na yemta parce que yemta bateli ba Rwandais yemta zo bateli ba Ougandais muta ko sa yote le loi fini le loi de pèse ko bela place bataille de pèse ba ko bela ba Rwandais te ce sont leurs amis o bango ba na o na tango kabetu ku Bengana bango na ka ga zonga Rwanda le loi quand vous parlez du Rwanda na IDPS on vous ba mo ennemi juré ba ko kata yo nzoto donc ce sont leurs amis ben terrain na bango za protéger na Rwanda parce que Rwanda nde azali otobengi parrain oya aparnaki bakor na ye na Joseph Kabila pour batia place wana
Donc pour le peuple congolais personnellement de naza boye état le biso ka président ya rotiande ko okita o mata so to ka élection ka na vuba boye président za la poche ba yo nommé ya renommé quand de ba nommé Félix Tshisekedi wana na biso bino makambo ya état de siège fiasco peuple congolais omoni bandeko bozolanda nga na mikili ya poto bakongomani de loin comme de près bakombo ya bachibola bachimanga ya bakabuya ya bakabundi na msusu bazotia koto nani oyo bache na seni awali na bakadima na bachitoto na bachi non ces gens-là ne raisonnent pas tango toza koyebisa bino ke ndeko na bango oyo aye kolona chômage na mboka oyo na kotanga kombo ya ndeko na bango wana te boyeba ye kombo na ye aye kolona chômage aye kolona désordre aye kolona bakuluna po bakotama ebele baza nous sommes des intellectuels en français nous sommes des intellectuels sont des intellectuels. Nous sommes des intellectuels à la République démocratique du Congo. Et un intellectuel qui peut insulter ou peut insulter Sango. La Bible nous dit ne touchez pas mes ouais. Comment on a koloba ya bandeko oyo ya de peste bazangi manière comportement na bango ya mabe bizarre. Mais je m'adresse un peu na tinda maloba na kasongo. Mukolo bate kofinga kuna injure publique c'est condamnable. La police yete kasongo soti bienvenue bokeite 2 heures du temps batwana basala ke pa basango. Donc la police bazala na parade. Soti bazala ya kolala maintenant ba osutuka bate kofinga. Nino basali. Bazoye ba déjà échec na bango parce que tocheli bango limite toche barrière ke bakosuka awa nangambo wana bakokatisa te. C'est ça le problème. Tango yebi ke oleki biloko ya mbo il faut préparer mbango. Pona bango il faut bayeba ke na entourage ya ndeko na bango ya tantine wana il faut bacha bachibala bachitombo bachilolo bachi mais tango bazolo ba no confession religieuse bango moko bazo makambo wana en charge. Ezo so bango wapi donc bazoye ba échec na bango ba ibete soki balongoli mutu na biso déjà bato oyo bazwi relève oyo donc ndeko na biso wana tantine wana kozala déjà dégagé. Nous disons que bato baliaka mbwa bakabuya nano baloba ke Kabila soki ake tobenge nani mbwa mais lelo oyo aza milu aza momi aza bilu aza bobi aza dok buro dok tobenge osuki siko wapi. Donc, et si comme Mayele Nabino et Souki, il y a peuple les autres nini et zobana. Donc, tolingi koloba maman journaliste ndenge na eza mutuna oyo tuningai comportement wana eza bizarre, eza mabe, eza natina te. Et puis comme on a déjà à l'iro élection eza na mboko yo te. Nga élection ozala te. Journaliste. Non, élection ozala te, loko ozala wana to benga na tantino yo. Na ba chimanga bakabuya bakabundi bango nyonso tobenga na bango bakende parce que soki ke bango baza wana yaya nazo biso ngape na kozala candidat présidentiel et puis na kobima pona nini on ne peut pas mettre un étudiant en tête du pays. Celui qui est au pouvoir aujourd'hui soit en désastre, c'est un étudiant azo yekola akende tuwa oyo ezomona ke aliro tozokende élection kozala te ngai nazo prépare élection wana na mutu na ngai mama journaliste eza te parce que seni ndenge komi mbiringa lamuka aboyi tokolala na ngambo wana toyoka lisusu FCC eboyi toyoka lisusu ndundu oyo na Katanga aboyi apart mtu oyo avandi awa na gemena awa yende avandi na ndako so abatami na nganda so wapi na yebi te ona kotanga kombo te. Tango so kade muto aza wa guerrier oyo asasi aza tuta bato na mabuka oyo azala bakenda ko chana na CP. Je ne le connais pas na oyo akenda na CP yo yebiete 10 ans oyete ngai na utanga kombo na teme oyeki population balobi iye wana avandi na ya batami na nganda abatami na nganda alobi elote mendundu wana Katumbi
alobi ongana okende te ye na tangi kombo parce que wana afandi na ye mutu afandi na ye tokotangele nini mais mutu oyo alobi ye nde tokosala nini tokotanga kombo na ye ndundu alobi na kokende te kota mpe na kinga kati balobi tokokende te mais bato ya liboso ya proclame koloba ete tokende te lamuka to lamuka te lamuka ata tolobi déjà makambo un président de la république soki alobi liloba moko ifo esala mosala na mboka mais oyo bazoloba tanto kajimu tanto kadima tanto kabuya alors reçu bango balobi ete biso tokoki koatake basango yaya malere na bino koyela yo katumbi nani kabuya kabundi chimanga chitoto chitombo chibala kajimu chibwabwa bozomona malere kolanda bino tina so na suka donc boke kosimba bapersonnalité amabe ya Martin Fayulu mwana ngani eza wapi oyo alobi ete tozwa consensus tosala yango topona mutu oyo akozala safra oyebi Corneille Nanga azali na kobanga bachelati ye munduki mais cette fois-ci tolingi mutu oyo bakotya wana ata bacheli ye munduki yaloba fe vérité na pouvoir eloko bango basali mpona catholique les mêmes catholiques wana oyo epesi bango pouvoir les mêmes catholiques wana bazalaki na opposition bazokotambola na catholique lelo Thérèse Kapangala azali wapi lelo Rossi Mukendi azali wapi vraiment Rossi Mukendi na Thérèse Kapangala makila na bongo ekene koganga na moto ya IDPS lelo bino boza na pouvoir bozo komela miel bozo kolia bozo kosepela me batu oyo babunda pona bino les mêmes catholiques oyo batelemela Kabila oyo baloba biloba loba oyo basala oyo nyonso bakoki kosala lelo bino IDPS botelemela catholique bino IDPS botelemela catholique botelemela ambongo oyo azali première na kati ya Afrique vraiment botelemela ye Tilombo yo zali soit disant président ya Union africaine makambo oyo yo sali est-ce que zali oyo ya kozala en tête ya Afrique de gouvernement porte-parole ya gouvernement alobi ni eloko moko balobi te na makambo nyonso ezoleka soki ezalaki makambo ya lokuta ya boyeboye mbele mala moko gouvernement porte-parole ya gouvernement abimi alobi mais oyo basali basango gouvernement porte-parole ya gouvernement bofandi bolobi ate eloko moko te silence bosepeli nango mais biso congolais toza na pasi toza na kolela na maye oyo bosali mpo na catholique toza na souffrance nayebisi bino vraiment ezopesa biso pasi biso bamama eloko bino bosali soit disant IDPS oyo boza bakuluna na nteti ya mboka bakuluna bino boza na pouvoir bato bakoki kozala bakulu na bato bazani ba opposition mais bino siko oyo bino bato boza na pouvoir makambo bino bozo sala omoni exe akolia mbua omoni exe akolia mbua omoni nenge sali bino rage mbua mais oyo bino bosali pona catholique nzambe oyo tosambela kalikolo akofuta bino bokobela maboma bosimbi bisika oyo basimbaka te bokoti bisika oyo bokotaka te telema na bamboka na bino nzala ezali bobuki ekekwa ya mama Maria botie na nzungu bolambi mpo boza na souffrance eloko kolia eza bino te boza na souffrance merci na suki wana bon point de vue nanga en tant que peuple congolais na regretter mingi parce que omoni mboka na biso tokoloba vérité ke omoni soki mutu peuple alingi ye te makambo nyonso ya kobanda kosala ebanda kosimba kaka te c'est-à-dire peuple alingi yo te na groupe na yo bio staff na yo donc makambo nyonso kobanda kosala ebanda kosimba te bon bandeko neti oyo ya IDPS bakei komenace ba église catholique eza mawa trop
elingi koloba nini? Elingi koloba Félix na batu na ye bakabund bakabuya nzambe sikoyo abandi kokotela bango po balakisa penza keno pouvoir wana eza ya bango te. Na sens nini? Comment expliquer même mutu oyo bébé oyo ayebaki nini oyo ba confession ou bien église catholique et salaki na époque ya Kabila po lelo Félix Kabila ya kokabela ye pouvoir parce que Kabila kabel Félix pouvoir ndenge nini? Choc ya ba église wana. Kabila lobi te église na population ba tanga musukusuku yo yaka na kabela yo pouvoir. Siko Chilombo aye komona kete pouvoir oyo Kabila muto akabela kinga abosani basango. Yango elingi koloba kete effectivement que Félix na batu na ye baza na pouvoir penza te na mboka oyo po makambo nyonso babanda kosala mpe esimba te. État de chaise yango wana kuna bato kaka bazokufa ti lelo soki bakoloba nini. Mais tokotuna boye peuple congolais na baninga nyonso ba diaspora boza musika. Est-ce que toza na bakonzi ya lolenge nini? Toza na ba député ya lolenge nini? Toza na ba sénateur ya lolenge nini? Mbosho alobi bien avant bakende kotia état de chaise wana Mbosho alobaki bien na assemblée alobi ke bino ba député bozali awa oyo bozo soutenir Minduki tout ça botika yango likambo wana ti lelo elala pongi. Mais or place wana Mbosho azali na ba député bango nde oyo peuple congolais atinda kuna po babundela mboka. Mais bango na bango bazoyebanaka ngai na bomaka ngai na yibaka nga na salaka boy. Peuple congolais na bino bandeko ba diaspora bovanda na bino na bapoto bozo souffrir biso bato souffrir bino boza na bapoto. Mais likambo Mbosho aloba en tant que président ya assemblée ti lelo elala pongi. Mukwege alobi ti lelo ata mutu moko oyo azolakisa ke a soutenir makambo ya Mukwege azate. C'est-à-dire yango wana ata botiki suka Félix okoyiba okosala nyonso mais yeba ke yo okokima na mboka oyo batu na yo Kabundi na oyo mususu Kabuya nzamba atouché bango. Kabuya liboso alekaki afinga mbon après alobi ke oyo akotelemela pouvoir na biso tokopesa bakoba militant na biso Minduki. Makambo yango déjà yango wana esali nini ebandi. Donc nzamba asungi bino bozalaka kobatema sikoyo bobimi na poisa. Mais biso peuple congolais tozozela bino bo continuer kaka ata botiki te toza na bino. Je crois elo nga na liana loba yango. Bon mama journaliste nyonso oyo avant tout okokoma na bitapi oyo mutu akomisi biso na bitapi oyo ezali nani? Joseph. Mutu akomisi biso na bitapi oyo ezali nani? Joseph. Ya mutu akomisi biso na bitapi oyo kabangi mutu mususu te. Ya mutu akomisi biso na bitapi oyo po utakala na gouvernement ya Mobutu bato oyo bazalaka kobunda bazobunda mituna bango bazoningisa boy baya kokota na mboka oyo. Mobutu aboyaka Mobutu alobi boye pouvoir oyo ezali ya bato abandu bino baluba bokoki kokota na pouvoir oyo te. Kitsekedi tieni utakala babunda bitumba oyo pono kozwa pouvoir baboya bango pona nini eza elaka ya kala mama Belz wana za sima kolo mabele oyo azwaka mabele alobaka boy ngana muluba tokoki kovanda esika moko te tokoki kovanda esika moko te bakeyi bazwi iloko mutu na mutu azi oyo ye tango baya koto baya kotongwa mboka Lunda Nord bakoko na biso babundaka bitumba na baluba
babengana bango balingaki kotonga kuna poko alobi te bino bakoki kovanda na Lunda Nord te. Lunda Nord eza mabele na ngai ale bokenda na Kasai. Utakala banda bazwa bukonzi oyo muluba moko te oya monaka koko na biso alongwa awa oya zwa kama bele akende na baluba bakende kosolola na mukonzi ya baluba mukolo moko te toyoka kango te tomonaka te bongo na sima Laurent Kabila aye ko remplacer Laurent Kabila aye na muyibi na ye oyo tango tata na ya kufi yesi ko aye ko zuwa pouvoir abaluki ake ko zuwa baluba oyo pona nini akenda ko zuwa baluba deja bayokana na Etienne Tshisekedi eza dossier ya kala Etienne eza ya lelo te. Etienne azalaka kolia CC. Etienne azalaka kolia CC pona pouvoir ya bato abandundu ye mutu pe asilisa bato ya mayele ya bato abandundu bango nyonso ba professeur bango bautaka kuna bazalaka bayuma batanga te bato bayaka kufungula bango miso bato abandundu bato batanga bazalaka na ba professeur. Etienne Tshisekedi basolola na mwana Okabangi ye mutu atika dossier ya mwana na ye soki olingi oresir na mboko oyo zwa mwana na ngai bosala nini botambola na ye elongo ata mutu mususu bokena na election azwi yo sala trikasi zo pouvoir pesa mwana na ngai yo batama na sima mwana na ngai na liboso wana bozokende po bolonga etumba bino bobotola pouvoir ya bato abandundu yo moko nde mutu okosalisa mikanda na Belgique yo koma roi Kabangi yo kendaka koluka mabele kuna na Kasongolunda okendaka Kasongolunda okende kozwa mabele bisika bakundaka mutu oyo ayaka azwaka mabele oyo roi mais mona mboka point de vue nyonso nazokende kaka wana pasi nyonso mutu ayeli biso Kabangi tango bato bayebi mituna bango esalaka malamu te epuis bango bayeli décision na bango bayelaka bakokisa posa na bango batikila bango mboka lokola ebandeli ya president na bango titi na se ba bisika nyonso kaka bango moko batika bango basala tango bamoni sikoyo bokomi kosere bango makasi po ya seni bato bamoni batelemi yango wana bamoni sika nini tokobimila basango bazalaka pour bango bamoni makambo oyo ezosalama mpo na peuple basango basepeli te yango wana basango sikoyo basimbi konti pari ya seni lelo bayoko boma église catholique. Est-ce que l'église catholique boyoko boma église catholique nde président mutu azali na bokonzi oyo bino balubo bozali église catholique atalaka monde nyonso église catholique bino bobomi ba église catholique kuna na Kasai. Est-ce que biso na Kisasa tobomi Fidela Mbongo soki okutani na makambo wana eza bindima na bino moko soki okutani na makambo wana eza bindima na bino moko tango salaka mesi na senko na bibwa bokimaka mbango bokendaka soki boboyaka na bino biso tolingi te tondima na biso kaka président oyo abimi peuple abimisi batie ya sala lelo nde bozokutana na makambo wana te na yebisi yo po bino boza oui bapesa yo clé ya mtu pona nini oboyaka te bapesa yo mbongo pona nini oboyaka te omoni kombo no yeza mbongo omoni mbongo ndenge komi komema yo na liwa. Merci beaucoup. Ngana zana place ya seni wana pona Tshilombo oyo alingi a doublé des mandats na Congo pona nga na elili ya mama Santa Maria oyo basambwisi na Kasai na kombo ya yo Tshilombo yo na bengi yo na libala kana na libala wana vinu ya liboso yaka ezalaka nelengi te ezali nde yo Tshilombo yo pesi
elengi na libala te, libala ezali nini eza Congo. Yo pesi elengi moko te na Congo. Yo pesi posa ya penza na ya president na Congo te. Yo za vinu ya liboso oyo ezalaki na libala kana. Do ba oyo bazikendeki na libala kana tango ba meli vinu wana ya liboso. Ba msusu balala kipongi. Ba msusu bakomi ko trouble makanisi. Ba msusu bakomi mawei. Ba msusu bakomi komi tuna toko sala nini. Libala oyo biso to yaki awe komi boy. Lokola biso na Congo. Lelo yo biso na Congo to komi trouble pona yo. Mutu na mutu azonuka na moma oyo. Nzela nini biso to sengeli ko kende pona Congo. Nini oyo biso to sengeli ko luka po Congo et se trouver. Mais biso to yebisi yo na nzela mama Santa Maria na ekeko o wana ya mama oyo babuki kuna na este kuna na Kasai na bino na yebisi yo na libala kana mutu apesaki elengi eza mama Santa Maria ye wana ayebaki oyo nyonso ezalaki kati na bato oyo bazalaki na libala kana ndenge pe azali koyeba pe oyo ezali na Congo lelo ayebi na seni wana ayebi bandeli na suka ye wana pe akopesa pe lengi awa na Congo elengi ya Congo olinga te lokola babebisi elili ya mama Santa Maria na yebisi yo mboka ya liboso oyo mama Santa Maria akobundeleza Congo te tuna ba mindele na yo oyo ba charge yo pona Congo po yo bebisa Congo tuna na ba pays wana oyo Maria bundelaka lelo yo bazana niveau nini tuna bango mena yebisi yo olinga te na kombo ya mama tala na tangelio Maria Losako otondi Gracia mokonza zali na yo obenisi yambo ya basi baso obenisi pe Yesu mwana wa yo Santa Maria mama wa Nzambe sambela po ya biso basumuki sika wa mama pe ontango aliwa na biso amen mama oyo na se ya likolo na ye tala banguna maseke zomi na babale ya nyoka eza na se ya likolo na ye milili nyonso oyo baluba bazali kosala na kati ya mboko oyo na butu o biso tolali bango bazotambola bipai na bipai pona ko bebisa reputation ya Congo po Congo se trouver te tala na lingisi mbuma yango oyo soko se trouver loba nde mamo te na suki wana ala ezali tozana ba Rwandais Kabila ayaki pona ko coloniser biso na pays oyo ozomona ezala Vital Kamerhe azali Burundi papa na yaki musala awa Serire Jeo basala banda kala tala nanu l'air Mujitu alaki premier ministre babimisi Mujitu premier ministre les mêmes guerres zo kobunana na est Mujitu aliaka mbongo te batindi ke poto ni mayoke ozali obimi premier ministre keno si sa guerre wana na est pona nini Mujitu soki ake kuna baboma ye paso nyonso tozo komona ngo ezali base eza racine c'est-à-dire Kabila nde mutu ache biso na pasi oyo blocage oyo ngana zo moneza na Tshisekedi te blocage oyo ezali na Kabila mais Kabila za sous na pouvoir te mutana na pouvoir eza Tshisekedi Kabila za na pouvoir te mais Kabila za na pouvoir parce que ozo mona ba blocage oyo nyonso ezali je na bango pona o protéger ye ba erekendaka azo gérer bino nenge to alaka balle suko bo gagner wona sala nini obano gérer balle et puis biso to ndimi un footer na kati ya terrain akuki ko beta susu balle te Tshisekedi banda lelo biso ngana koleawa Tshisekedi na yebi place yo azwa nanu diplôme d'état na yete faute nyonso eza ba américain ba koyeba te ke mutu azo pesa candidature ya présidence il faut tout la dossier na ye option nini asalaki mais lelo ekumi na américain pona kuwela bambongo ya pays Congo n'importe qui ata ngai nako kena na Amérique naza na dossier te ba ocha président ce n'est pas ça
oya basango esalami basango batangisi biso moya elolo Kisekedi oyo Kabila tie président tala ndenge pays ndenge ekomi est-ce que neti soso bako promettre mutu te na ba pays mususu nani président ni na lobake ngai nazo pesa population nanu soso eza makambo moko ya soni makambo ya soni na ba pays o développé biloko wana ekotaka bino boyeba ngo te bozo mona ka bato bazolia neti na koyebisa ndeko na ngai ya bandulu mungulu diaka asalaki palais du peuple tina ville tina soma zikita palais du peuple babiloko nyonso ekokota kuna peuple nyonso azokende azosoma biloko ndenge wana mais mutu neti oya aye pona iba aye kosala pona nation te tala nanu neti nakoluka Cameroun président Saddam Senghor donc président asalaka pona nation asalaka pona tribu te asalaka pona nation bandi mayenete maringwa bina braza exemplaire nakopesa maringwa bi asalaka pona na lukoso ya famille te pays oyo nakomona ke base ebandi awa na Congo central administration liboso administration belge ayaki akotaki na Congo central ok soki oyebi administration te okokendela te supertifi ya lelo oyo na nani Kisekedi soko tuni akoyeba ngo te nombre d'habitants ya pays oyo ayebi na ye te donc azosala en vrac ozomona ayebi administration te donc azomema biso na bulu yeki mutu ndenge wana na bamindele le même jour il faut ça la démission aza sous président te akomema bato na luyenge te deux mandats ya liboso asala ata eloko moko te bongo mosusu bokopesa ye na tina nini un vaurien. Merci beaucoup maman. Bon merci maman. Elo aliboso na oloba boyebi na ane bembe vendredi ekene mboka donc soki possibilité monani na ko kende ti sikona na zu programme te pena ko kende mais ti vendredi ebembe ekende kikwiti na ko kende programme maman mère akufaki bayebi vendredi dès ekene mboka so moi possibilité ali na ko kende so pe possibilité ate na vandi ataka vite mesana na ngwa so esimba to vani no ga pour trop parler mbanga passe elo to lo babo ina mboka makambo etama na mboka eza pena kitoko ti bolobi ba église bokende kuna bobongisa pona développement pays kaka bino bozala pouvoir batu bolia ba mayonnaise batu bolia ba soso batu bolia ba ngombe po biso atolia ka ngombe te ngombe koma polia ngo faux projet osali pena projet lokolo osomba vendre la terre obandi ko bomba mbongo bandi ko bomba ale après que osombi ngombe olie donc kaka batu wana to pesi bino 5 ans et le côté 3 ans ngo kolela na kolela bozoninga bo doubler lisusu ya to kaka pesoni to za batu te yo ko doubler mandat na fufu nino yo pesi biso na 5 ans to pesi na pona nous pesirité peuple aliete yo zo luka ba rubrique mususu et c'est mboke ketambola boy mboke tambola kana maloba te musala nde fe mona na kana mboka pe bokondi misabiso te bindima ndima kete biso to ndimi mutu oyo pote to moni ende gara des nations ko simba te biso mikolo ba mama ba koko bana bisabiso lokuta azande kwa muyibi mutu soko azokosa batu seka za muyibi non man biso lelo tozo souffrir boye grâce na bino boye wana bondimi bobite ngai na kota wana ngane mona kobongisa mboka oyo toye 3 ans eloko te peuple azo souffrir peuple azo lela peuple passe na passe lekindelo chaque jour biso atotambola makolo chaque jour Kishasa ndenge botika yango awa chaque jour batu bakendaka makolo aller retour makolo pona nini vie ya malonga ezate ba chauffeur kuti ko grever tara mutasa na transport grever a déclarer mbongo bolongoli oui moins payé mais transfert côté mbongo chaque jour yozo bisanga yote bo passo bo bebisi mituka oyo omonite Congo ekota ebo mutu tenga na zala oui moins payé ninginga olinginga ta ebo tingala ko ninga transfert ngo ndengeni baninga keloko seki mutu aningi yo ozo man yango wana to pesi donc bambote na bino tu mama